Moni buzabani. Yangunga na lubaka mwa mingi ndeni papa mesana ku. Na lutangu naza kusala nyonso izapo na intérêt na bino. Alors ata kumabe kuya nyonso ikuya na nzira na ngai. Nazana bato iba kusimba ngai. Bato lokula ba président solution oyo ya amer mouvement pour la renouveau. Uta uyuka bato lokula ba président ba capitaine dona butwakai. Baunde ba yibinde nini ya kusimba ngai. Ilo kuizate utala na kundima. Alors nalinga kina sala boy. Kende ipaya voisin ya zana ngam. Avana zunga boy natika kipili na charge. Yibisa ye papa tindinga na ya utapili na charge. Pour natika kile charge. Yukungande na bien. Ah DG. Wana na bengali mwana wana po atermine kangai. Ya umoni atinje na ngamba kenda kupapiri. Menga na zana problem oyo itakusangai. Sikoyo ndengena za kulubila. Ils ont coulé un rapport sexuellement il y a comprendre mon talent de l'une na kumi boy na comme kula kula jeunesse alors ce qu'on a ça yuka moi solo kana ta kumona na za kufika yo pe sola mbongo ka bilamba boy papa chanja pe bilamba tupakie mama sana kia kananwa bwana simango sani otenda musani no sasa kuna yope wala ukonda papa vada yaka mwana ngana ouais, enfin. Ah ouais, comme ça, le pas encore il vient d'engager tout ce biloko. Dès qu'on a encore fait na moi signé, na bengani bana, na tout biloko nyos. Oza uyuka. Alors, ndenge na bengani bana wana, na sana pusa ya kuluka moye ya kuchacherche mndongo. Oza uyuka. Alors mndongo ya betinga ya simbinga na ntiki. Nani wana za ubet? Kanga na telefone wana, Kanga telefone wana ngala za urubo uza kumona burungi bukoma rikula bano yiwe baza kutermina nkaya ya wana na rubi boy mundongu akomi kutermina biloko ya ndekuna ye alors ngande ngina za kuswa tshisena nkayo na za kuswa décision ya wana ndengina za kuswa tshisena nkawana mundongu soko ngana sufri yete mundongu fonga na bumaye papa obimisi vraiment bien faut bien surtout fanda bien na lupango papa yo sala toutes les façons oboma bambundu eh papa ko boma mutu Luba basika la position na bazako boma mutu te papa. Eh yukangai. Soko ngite na tinda yo koto ya MDG na ba grand pays kanka mnoko na yo. Iloko ngana to yipsa bino mayeli wuti pa yankati ipa ya ingénieur pa choma kesi. Osoka zate to kozala l'aise. Papa, ou bien ta connaît devina ti ata na pression vraiment fa na ta na pression. Te. Soko ngana pesi bienvenue. Bon ko da bima. Bienvenue soka yuki sutu na wa. Bon oketi ke lingo afa ni sika na pression. Yukangai na suggestion yankai final yo na ta. Zona. Alors oyo ngana bibiti kaliwa po batu nyonso bayibisingana ata niko bwanga na siti market nzamba dikoka ayibisingana luba wana o azaka azali ayibisingana papa luka moya kuluka mndongo wana soko dimine yete tayi tika ya eliminer ye ko eliminer te uzakuyuka apeso ba conseil malamu alors oyo ngana yibisibino buyi bake mndongo soko ngana bumi yete fongana dimine ya zarate ngana za siri sana ngo ngana ju yanwa de connaître tantine kayengo za pe moto makasa olandela biso kayengo wana kayengo msala ino kute ngana tena badiberi ya solo ngana ba yaniki sindani bagela ko de chérie dola peso salsa papa yaniki doa soka termine moi ete tu pas que continuer musala no sakwana
Bravo. Oui. Bino pensez à papa. Pour na makambu ya papa ya Tupac. Papa kuluta baya selon. Bino bomone onde. Nga c'est bien quand papa wa zuana po abe a roluka ba ngata na butata na moi. Pas luka ba ngaka tika makambo ati. Bon, on les a vu na yo. Eza vina ngako. Bon nani. Ah, ya pona ngai. Nga potsa nde papa kendo luka ba ntina suka. Ona ba makila na biso ya. Oui bien ngo. Même niveau ba komo kiota ba kendo ba kosenga singa ba biloko. Ya kitoko te. Bon, ba penser na bino mi balé na omona comme si ça mukie. Po c'est totalement bien. Papa oki luka. Papa ya Tupac wana na bututo na moi. Topé wapi pa banganga topé wapi. C'est bien. Mais ben convenir yaka. Hein? Et convenir tini. Po ngai ingénieur Samuel na wapi comme ayebisenga makambo bisenga. Ce qui papa na bino akozwa ba gisement mabe, il faut qu'on conseille bonheur aux mwana liboso capitaine andao. Oui. Sikoyo na hôtel bino. Boloba isusu ba bêtise wana te. Po ba bêtise boloba wana. Po vient nga Rachel mobali ya mama Sarah. Abaki na ngai ko meka ko autoriser papa na bobote yo la baki ya Kaisala. Ya Kaisala? Oui, président Zopina AJDT abaki ya Kaisala. Donc bino bozo ko accepter na doma kambo. Ngana accepter ngota. Ngana ozangwana mobali ekokomela yo. C'est pas la monnaie ba komba fazer. Oui, c'est pas la mo. C'est que le biso nga boti bana ngayo ko tableau na ngai. Yo, o mo zo ngani ngadi. Na ko yo. Tala, papa qui est de caca, a qui est de place toi qui est retrouvé, à retrouver. Pour ne jamais se vendre comme ça, on va faire un Congo. Enfoiré que tu es. Oui. Yo, nando na ko bango likofi. Na ko tiko subile ba ya sa tuti. Nani ati? Ken ko ka tika pete tali. Na kende te. Na ko finga yo, na fingi. Yo. Mais quand tu es RDG Koki, chauffeur ADL Libanda, mais quand tu au monde en nature. Ah, comprendre la petite Nabinoté. Era Ndoulé, tu comme Marabout, ça a déjà tant. Papi Masokido. Ah, il faut que ça la caille, moi, du solo, mon robot. Oui, c'est maman au bois qui a témoin l'estigé, mon robot. C'est comme moi, il y a tant, il y a pas petit, il va boire raté. Ah, comprendre. Bon, chiffre. Bailo, na yope. Tu marcheras bon d'abord en tu marcheras bon. Il y a des journaux, le journal concert. Na yo. Ah, rigobile le où tu l'as bengi. Et bisingate bailo. Déjà le moins là. Non, tu parlais pour na. La putain non la pourquoi? Na biseko ça attends. Allez ma combinaison déranger fort. Mino d'avalouer l'instrument. Des bannières. Pas maman va quitter là. Contre un grand rendez-vous, fallait na kende. Côté la mettre à Mos, mais na kete na ya aéroport na embouteillage. Mais yo kota mettre à Mos, niveau silo kete ngala beta tu kota mas na ino saba subi. Nata na processus za ndenge nini. Yo mote aéro ta biso kuna na changu embouteillage trop. Kanga pa na. Bon des ans to ke mamoko. To comment on interpréter na biso ta mon carrément retour sur Nîmes. Allez ma code. On comprend. To comme leader. Même état d'esprit. Même état d'esprit tout le monde. Ça va leader. Ah bon ça. Vous avez bon. Nani ngate ya bon Tika fier. Tika fier. Pourquoi malheureux président Tutina? Bon moi il place la télé. Babi, la télé il sa parents Sainte-Thérèse. Ah de Sangani, les héritiers contre HDT. Mais tu as le 25. Le 25 août. Le 25 Ekoinda. Hein? Place on est makamundé Zali. Les gens place au bon matin France moko Sainte-Thérèse. Boya wana. Association HDT bako joa. Ngana isonga ngamo président bi
ngande coach ibenge na coacher bango. Ah na mona côté ba chabité. Na Njili na terrain Sainte-Thérèse. Babi ne zappe pas. Balinga te ba kozwa 2-0. Bon moi les héritiers de Tina ba kozwa 3-0. Na bité so ba chabi wap. Bazoloba. Bayebi na baloba te. Babi benga coacha. Tour. Achille était so piqué. Boya ebele pour le 25 et Koinda. Le 25 août. Bazoloba. Bayebi na baloba te. Le 25 août. Bino ba téléspectateur na biso bobenga biso. Mais boya ba soutenir biso. Na Njili na terrain Sainte-Thérèse. Makolo elote. O bayebi kuna bayebi. Na biso te yebi bango te. Botala ba fibo. Botala ba DSMP. Président akomona makambu na ye poto wana molili. Yo za munoko mba betela ngai. Ba okipe ma omoni makambu. Omoni bango tofula bango mupepe. Bon kaka nde na ebisaki yo. Bon namona ki teka biloko wana pourquoi? Ça manjobe to fina biso ezaka passe. Dans notre teka biloko pour ne surmonter souffrance eleki kozaki ba riche. Nande to ko koma ba prof boye kozaka passe. Héritage ya papa biso bande konaye ba botoli bilo ba bien nyoso papa biso ba botoli yango. Na miso ba bengana biso to koma na bande konanga na libère na wenze. Nde ça so ezate nde to zali kansia baleki na to ando teka mo banzika no mona to teka banzika na bikedi ana poto za mo eloko ya ko vivre. Bon ngasko na za pri ya ko aider po ya ko salisa yo ko parce que ponga za balar na ngai donc ngai kikina pour na luka mwasi ya ko bala. Tu vois, on m'a dit que tu as un zali, puis na façonné pour comment la décret ngai. Donc on résout le problème na yo, na remember notre ami qui le mène à ça ces jours awa. Na yé pour na libérer mais na on a rangé ba makam mais yo ça tous les moyens pour coûter la famille na parce que na apprécié yo ba biso lingi faire na yo mo faut ça là. Alors à l'aise, indiquer ici là le coûter na ngamo boss, indiquer ici là, indiquer ici là, au comme ya map puis au comme ya VIP. Bon, on a reçu tous les moyens, on a payé ça au Mbongo pour aider Vino sur les familles et puis on a payé ça $20 000. Au pire, on a fait $1000. Soupe singa pe bien peu sunganga bande konanga merci pe nzamba pambola. Merci penza toto, merci pe merci mi. Soupe singa penza bien makasi pour la bande konanga merci. Moi ça au makami ke ba merci nous singanga linga te si nous aider mutasinganga ba merci mais là au milate. Comme les gens ont eu le Mickey, mais là pour accéder au tour mususu. Au senti de nikite na boss. Hein? Merci on m'a gam que aussi na merci te pour ça déjà yo. So yo linga ba merci on na liya na moni o nga ko lobate. Mon nyos na nga ko so ko yibiso ngwana. Pesa la chance ko yiba o ezakati na ngai. Ba ville que kenzo ba yibi kinga ndina sa la kanene na se comportera parce que bon ba yibi terrain tout ndenge za la. Et puis pour ça tout tina tokuta ne kuna na Belgique même hier ateki nga déjà pourquoi makambo ba fille akina bisenga linga mosi na kin po makambo eza bien makasi ndenge yo sala ba faire ya okitaka kin po pomba pour makambo ne ça très normal bébé si au moni moyen ya kozala na ngai te okina ACDF na centre wana ba kozala tous les moyens ba faire sous ba disposition ya komona ngai quoi. ngai la clique na ngai les Américains sauvages pour d'acheter ba moyen abe nga ko ko na na fa na binu awa mais on bossa na kiko na c'est la suite massa yo le bilan façon mo bondinga mtu na temi la makambo yeleka atondeni
biloko nga na mona ya biloko chapeau bic rouge ayebisa ngai ya mokonzi tomona ngo toza même moral même esprit Mama tama kwa ya MC sala penza. Ngana so alikoso ba ya zo safa ngana so kwa ngose zala ka penza. MC tina niveau ko ko kolanda ndeko tina kikoso MC eni na ngo. Mama yo nalandi na ndenge mabete nana kende ndeko dazo ka savo na za posta la maboko ndenge ezali. Na to travailler na chocolat siko maboko savo ezatene na kena zo savo. Est-ce que na sali mabe? O sali mabe posta ngité. Ya ngwana ba directeur meki mataja lobela nga. Na ndako zo suma kele za faut ko telemela makambo ngana lembi. Oh, isa ni nyango vraiment. Ya ozele so sur le terrain on savoir MC atayo moko vraiment ya. Comme on a des petites douches MC nini. Adam moi sinon ande bona aussi. Maman, na za pressé parce que nini docteur chef Ndjadi le tête a bengisa kinga na zo kende na réunion na voilà c'est pourquoi na ninga kina chocolat na kende pressé pour baso zelanga kuna maman. Tina douche. Tina kolanda trop c'est trop. Maman on va comprendre ngate. Na makamne comme on est na comprendre le sous MC. Eza nini? Na moni kusolo na poko na za na retard. Tosola nini osani no mabende kwa zo soka pose la c'est ta pression ya pression ya nyo ko mbongo kuna eza na mbala suka na ebiso yo moni likambo ya sala bile meka lisusu de MC mbasi no nyama zoba ya kise na ngona ba ya yango be ba ono ba takande mo na yo pe ba ta complexe wana Ils ont mis dans MC aya. Ako mwana mchita kacha tout chaque soit savon. Et puis problème ya ngana MC penza. Makambo na lembi na ngango mama. Yo sais que yo na bina biso ngote mama na lembi na ngango. Kuna makambo na mwana mwelekela ngai na MC. Bon ba okana sika mpoli. Bo mona siko ya bana na débatté boule. Ngakubolongo na la liste ya bino polo nga bo. Na lembi trop c'est trop. Ya makambo seti dango la ebisa ngai donc bino na mona bino ka bo façon aseti dango la lobaka ya ngwana seti monoko dango la loba makambo yo ata wiz kwilu kuta uteke ebisa nga wiz na banda la ebisa nga makambo asa bino penza nde na mona bino do show na show bauti kobenga nga pa ya patron voyo sikoyo bozokende kolandela soi-disant monsieur Papi Nginamau monsieur Papi Nginamau sikoyo auti ko recevoir mbongo moko boye na banque 500 000 $. 500 000 moko boye azwi. J'aimerais bien que mbongo wana ekoya na maboko na nga virus autrement appelé yalaka mona. Et puis nalingi te balle ebetama pendant cette mission. Hein? Maintenant mutu zwa position na yo normal. Bossa la mission on en fait que na recevoir mbongo. Tozo kana ngana bino. Balubano yango wana. Tozo kana. Nani asangi a. C'était virus. Tobasuna makazi. Kita mabete tubombela ki odikambo moko. Show biso to ute ko uta wana. To pedra bloqué belé. Il fait ça arme soit ce qui kota. Général Nabi Mazana. Jene. Potion. Balandanga. La potia diabo. Bonsoir, deuxième Miki Matani. Bonjour papa. Bonne santé. Santé bien. Oui, banda tuzalaki wana. Uzungaranga tsusuberi. Bon, Nathalie kuna na biro, ba yisinga ba vite. Déjà aza kuna na kati ya atelier. Ya umoni na radio a. Siko na ye, mwana ndengi tukendaki malgré mikolindeli leki. Alors ya panel ya mwana ibeli, mwana aza kutambula nsusu ya una ye. Na yibite soko bino busala ka ndengi ni fo. Mwana aza kutambula nsusu. Ya papa ngane na esa ki ono mbalo eleki, soki appareil ya mwana baby, faut kozonga. Biso ba biloko na biso za ofele. Soki appareil baby, ozonga na ngoka awe pa na biso na atelier, basaleli. Ndenge ozomona awa eza atelier ya biso ya orthopédie. Donc lokolo ye nango nazopesa ba maître basalela yo wana maître ye ndi mtasimba ka misala wana appareil vime komi boye toyebisaki yo soki appareil baby tokoki kochange mwana ya sika yo sikoyo okenda ti sikoyo appareil komi boye alors
ndenge komi na niveau yo il faut yana mwana tosalela ye kaka mosusu ekomi ndenge boye ebebi mabe makasi donc il faut tosalela ye ekomi omoni net oyo ezonga ndenge ezalaka boye moyen to réparer eza te boye il faut tobwaka sikoyo papa wana ekotengana ya na kombe mpo nakedi mpe mpo ya président shérif na bandali nakenda koyebisa ye mpo alukilaka pata mwa moke awa eza gratuit eza ya ofele kofuta ata 1 franc yasuluwa eza ndenge wana papa uza kokontinue kaka ndenge wana kaka bongo biso misala na biso nyonso mpe eza ya ofele bon mpo na bino nyonso oyo boza na bandako oyo boza na bana baza na problème ya kotambola baza na maladi ya bukabuka référence eza awa soki bolingi bana bino bazwa lobiko boya na bandal aveni tianga numéro 1 bis quartier makelele botuni kaka centre acdf bakolakisa bino toza mpena esika ya kobunga te esika kobunga te référence bokotala na ngambo na biso école sévinier primaire toza na revo d'accord et puis bakoma bokomonaki bakomi batie pano ezala bakomi acdf association debout profie na nzela ya singa so baye bazwa biso bakobenga na 0998 189 005 bokozwa biso acdf. Merci papa ndenge butungi ngai en tout cas nazongi mpona yebisa chef shérif na ingénieur pacho makesi balukinga pata mwa moke comme ça nayiba ndenge nini ya kofuta ta transport na ya lisusu donc en tout cas mbala nsima papa soki apare bebi ya mwana yaka nango nokinoki ya basai papa mambusa liza normal te eza normal te makambo nini wana sai nayebisa ngai soki bobundaki na eza mpona busoba na yo moko eza mpona busoba na oyo bobundaki na encouragé vraiment papa mondonga simba ma papa na nzoto ata ye moko ve na ngai soki papa na ngai azalaka na raison ndenge na ndima yango te papa aza na tort mabe nini papa sali mabe papa sali mpa simbaki ya nzoto ye ayaki koreklame bato ya bana na ye baza mpe bana na ye me biloko wana eza biloko ya papa kulutu na biso eza mpe biloko ya leki na ye eza mpe biloko ya omoni yo busoba ozanga mosusu mama monsieur kulanda te baza bana oyo aza koloba wana mpo ayibi na ye te na nakorita kokola oza koyoka alors kitisa esprit na yo tia yango na se ngandi na banda likampu ngapi na kosukisa likampu soki siko tozwa exemple nani soki yo okufaki lelo okotia mabele babio nyonso ezalaki ya yo ye siko aye asali biso bongo abengani nga na yo na bana na miso abengani il faut natia exemple po papa sa mambo kasi wana eza turi na ye yango wana kufi nde nga siko nakwesi lokwa yaya na kati ya ndako omoni so mambo ya papa mutu akende kuna kete ngai ate kolebe veni yo kende nakoobima mobali atende kende totala ngano na kati ya ndako osona nyaya totala kende yaya zoba papa po osokipe mamba ya so bangana ndima sute ke nasa na ya boya mais c'est tellement ndenge uza kutraiter bana bana komi kuteni mengai so ba ko balkila nga bongo te na ko ba no ibata ko bebe za foti yo mese yo mutu bebe si bana ni bosui na bebe si bana ni bila ba ko le kata uto beba na kana kata ndako ko beba na pe mete na siki yo o beba na ngai yo kuti yo kupamba na kata sani na nini o soya na nini ana tira ko boma ba buzoba na tebo tino o boma kite ko na buzoba na yo Boli boye ko meka. Mete wano to usala fiel. Na kuluba ndingi yo tala ka pati ya banya ko no banya ta awate. Banya ta awate. Na ko tesa ne mbongo ana. Ngona sala cha. Bana pikusala ilo kutena hicho. Tote lupango. Iye bilo banya usimbela ngai ko moko. Yemsi. Loko kumbele nga na sepe na ngo makasi bilamba na sepe na ngo makasi na lasango nga nzela ba camarade na nga ba ofeste ngai ya kitoko eza kitoko nga dia te na nga salinga kwa asalinga bien na zala merci na sepe li ndenge mais pourquoi yaya nazo sala o bakado nazo somelo biloko kitoko po sala o kitoko pourquoi oso boya demande na nga o nyonso osenga yaya na sala ngo yaya o sala ngo no sala ngo Supona ni makai asolo pour moi ça pesana le bisu. Oui, je te le promets, nazo lo bang et je jure devant Dieu. On nazo lo balelo
banda nayebisaka yo keno oyo tozosala ngai na nde tozosolo oyebi ke ndenge nazomona boye tala ya kozela eza lisusu te namoni kaka tokomi na bongo tobandi mabe presi boya nabandi mabe mpona banda nani nzambe amokili abiloko boye nzambe amokili tala tinanga bakisa na boko bakisa na bomoko bakomesananga nano bien nakobeta nde nasimbi bitisawona bwe lekilaka tika lekilaka tika vanda yaya ya kitoko yaya tika ya kitoko vanda na selo tinanga nini yaya tika bebelanga yaya tika kutambo eza bien yaya nakekutana sheri moko jo moko alinginga selo nini yango nabeto te po nileki na ngai yoka nanu makambo ya sheri no alingi yonga asani zela yaya tika apromete tinanga chèque selo mama papa kaka oyebi restaurant toando kokota na papa toando ke les chaque dimanche yaya tika lelo esu nakekota ngo yaya na réseau so ngabi nzambe nde na ndova na papa yaya selo de silo sikisanga ya nabeto likama nakoma nzambe oyo kaliko ola na baventire ya kino mutu apromete ngo azopesanga mbongo yaya $20,000 nakoma nzambe selo be opesanga $20,000 yaya nabeteli vi na biso na nde papa akufa na bandeko papa nde babotoli biso nyonso ya biso nde pesa epasi wana abe opesanga kutu abi akipe kutu mbongo akutu eza moke efala esanga alliance yaya selo abi wala esanga alliance selo namona monongo étrange nayebi te esengo sono osandeni selo leki nanga nzambe osuna 20,000 $20,000 apesa yo nakoma nzambe aovoyage kutu efe tokekutana yaya ndima nanga te nzima nakoso po émotion nakokoso te ate na souffrance oka nde toza bo mais $20,000 tokosisa mpe ndako ndako esili mpe ezongi ekomi koleka kuna ndako bango bazwi pwani te oyebi ya toro oyo makambo foto asongo mama bibi banza mama ava na bandalo wana mama kitoko so tia makambo ya toro mama be yela biso te ya selo omoni na okei papa mama Lidi Bondo mama na pesa so matemo eba jour matemo to lamba wana apete wana yaya na kokene pe na kobeta histoire nyonso po aza mama moko akanga pe banda nyonso na ba concert mama na tika nda ko ne bolamba te ko bolamba ya kamwe singa ela tika nzamba sungi biso pas facile on a réussi attention tika banete merci nabi na ngai yesu alingaka ngai kasi yesu te o bébé Gimal, bébé Aleki, bébé Aléluia. banyangala kata oza kwa mabata moko boye bezala ferme kanga mulonga munaloba nani keba bobiki eta otata bina yaki epa na nga kuna na immeuble na ngai pana zalaki te nasala bino tokolibeta bango oyebinga te oyebinga te tupak tala mesi boza na osali te bola nde bolati boza na osali te samba loya ebisi bino ndenge nini tata na bino wana esali te akozwa niveau ya kosimba papa na ngai papa biso ouais bana kini bana monde entier groupe les héritiers de tuti na nde bacharge balobi okoma lokola tuti na ekozwa ota alobi po ezwa ota seke po oza moto ya motu oza mpe moto akaye so moto akaye te se ekoya te alors nabengi yo vrai chéri vrai dio oza mposa kokota na groupe les héritiers de tuti na oza le bienvenu bon toza biso bacondition te condition ezaka moko ozala ponctue na répétition répétaka chaque mardi chaque lundi chaque mercredi na salle de fête moi kitoko ça te fait nini le jardin des dents où ils ont la carte Gilles Sainte-Thérèse
en face école catholique. Bolanda biso pesi na bino yango ya kitiko oto sala bino. Alors et pas ya tutina pozala potonda na les héritiers. Alors faut yeba pour que zo ayo temps. Ndetika ba misisa ba yemba ka to ba ndulema ntema to ye. Mutu piskae. Les héritiers de tutina. Poko malokola salon tutina. Yoko malokola artiste poussou. Wande balobi kindoki. Kindoko kabena charge. Bango bayana makambu memel bango sko charge. Église de la source de bénédiction de l'Éternel na Njil na quartier 13. Yo nous a besoin ko sambela mabonde la kitoko ya pour na ba yambo kitoko. Nzamba ko yambo à l'aise. Et par porte révérend Foutiaba. Hein? L'école m'a bien la source de bénédiction ils ont l'école na kati révérend Fouti. Bana école batang sa bana kitoko. Pe na bo sente ko pesa mais c'est Jay Nash Mbote wazali mundele moko swag, mundele moko propre. Au moins directeur DG Miki Matadi, di banda or, hein? Na chauffeur mundele. Lieve Mayongo. Ah, domestique riche. Donc il y a toute ma famille quoi. Alors bana kinboya oza groupe na bino, les héritiers de Tutina, na CP na bino makasi parce que brutal la biso makasi. Pour ça on la mena on la té. Alors sauter na sima caméra, na simi caméra wana. Ingénieur Marquis Simulwa. Babi ça là Jordan Tutina image. Selon plus c'est le gars les Tupac. Tupac plus c'est Tupac ça li pousse libanda teyaza libanda moi malamu. Alors sans oublier Yannick Nora de best moi malamu muluba moko pembe. Hein otali pembe baluba. Otali kuna mpanzo moni nani Mohamed Sherif. Babi motema Jordan Tutina. Karine Bengu. Mama Abana. Oui, non, mais salité. Na lobi boy. Na isi kanga munoko. Na komena kole bebe no basalo. Nzoto lobi. Na koboma yo. Nzoto lobi. Omani yo. Tala. Nazo monote tu poko kamuna video. Na ko fina yo. Na komena kole bebe ni anchila kanga bino. Yo salité. Mama na koba. Tala, mère. Pata salité tamila mabola. Ala biloko bonya. Il no boza na fulu kat no beta boy. Oza cuisine. Oza cuisine. Vous avez la cuisine mais c'est salité. Yo, c'est pour vous qui avez Kanga munoko na yo. Kana na bino na. Merci ingénieur Marquis Mouloir du Marc Studio.